Zala calme, oza malembe. Puis sincère. Biso, biso tozali parti ya non violence. Ok? Ok. Toza parti ya non violence. Soki aza infiltré tokoyeba yango mais tokende na malembe. N'est-ce pas? Papa. Oyo eza tribunal te. N'est-ce pas? Mais bandeko bamoni yo un peu suspect étant donné que bamoment eza bien te. Par rapport à ça, yo ozoloba nini mpo nde bayeno bamoni yo suspect? Tala mpe koto. Bon, bazomona nga suspect pour rien parce que ngai nasalaka awa na commune ya Limete, naza na DG. Il n'est pas dit que mutu soki azosala na service te akozala na baopinion na ye te. Ça fait très longtemps nassistaka na baréunion nyonso ya UDPS, nasistaka même président. J'ai eu l'occasion ya mona président, kovanda na ye, kosolola, kopesa ye même baréférendum oyo ya biso. Na naza na bafoto oyo ya ngai na président, puisque soki bato bazodouter, je peux même appeler madame aya. Donc c'est à dire que opinion na ngai ezali ya service na ngai te. Ozoyoka, moi je sympathise avec la l'UDPS. Ça fait très longtemps, eza ya lelo te. J'ai commencé à militer à Kananga en 1985. Mon père était, mon beau-père, azaki ancien, ancien parlement, nani, 13 parlementaire. Makuta Casimir. Ok, nayoki. Ah. Attendez. Zela. Balobi boye. Azali kondima ke asalaka na service ya 2G. Voilà. Mpe azokoloba ke de temps en temps ayaka mpe mpona kopesa certaines informations. Attendez, na parti. Je ne le défends pas. Mais je confirme ke eza na bato mosusu bayaka mpe kopesa biso bainformation bao bautaka na ngambo mosusu. Comprenez? Alors ye lokola alobi ke aza mpe même na bafoto, mwasi na ye akoya nango bafoto, bomonake ye afandi na président, azopesa certaines informations. Je pense que toko kozala na mwa patience moke, le temps tokotika ye te, le temps abenga mwasi na ye, aya na ba bapièce ya témoignage, n'est-ce pas, po esprit ya bacombattant ezala apaisé, n'est-ce pas? Alors bondima tozwa ye, tozofanisa esika moko, tozopesa zela, tozopesa ye na maboko ya sécurité, leta abenga na bato na ye oyo bakoyela ye bapreuve. Papa, kende nano na maboko ya sécurité. Botouche te, eloko te, sinon bakoperdre.